Bonjour bandeko balandi ya Dosa TV ndenge ka to misana tango nyoso akopesa kabino ba marambo ya kitoko ndenge tono so ba raweza chaîne ba meilleur moko chaîne na bino mimi rabino vraiment ba masolo ya ndenge na ndenge zo leka na mboka na so République démocratique du Congo bongo pina bandeko balandi ya Dosa TV lelo to li bino penza nini bandeko balandi na kanisi bo constater ba bisika nyoso bo kozwa biso ete na tondi sami vraiment na passe na motema na lolenge ya ezaleli ya bandeko na biso bazali ko bandeko na biso bazali ko sa musana kati na mboka na biso République démocratique du Congo o to bengi bongo bandeko ya PSR bandeko balandi lelo pena po na mission na biso masolo na heli bino li solo moko na kuta na ngo lelo nde to baka temo killer moi-même j'étais là na moni o ye s'est passé na tongo ya lelo tongo na zo ya musala bongo bandeko na biso ba roulage mission pena mingi mingi to sali lango bino na bimaki penza po na kosala emission oyo te kasi ndenge ka tolobaka journaliste musa na ezali ko traiter ko informer na yango toye pena ko informer bino po na oyo tokutai na omoko na lelo na ntongo bongo bandeko balandi eza pena nini naza kobeta sete mingi na bandeko na biso ba PSR bongo biso nyonso toyebi pena mboka na biso République démocratique du Congo eza na problème oyo esitali bongo banzela naye tolobaka na lopoto trop de véhicule pe de route bongo na mboka na biso Congo mituka ekomi ebele ebele bongo mituka ekomi ebele na mboka na biso Congo kasi banzela ezali te bongo yango mpenza tozali kolobela kasi na ntongo ya lelo makambo esili koleka kati na mboka na biso po elekaka mikolo nyonso totambolaka tomonaka yango kasi lokola nga moko lelo na vivre yango nde tolobaka na Dosa TV tomema bino bainformation eza vrai oyo eza vraiment réalité toyaka na bamasolo ya lukuta lukuta te po oyo eza chaîne du peuple na yango bandeko balandi namoni nini lelo na ntongo ya lelo bongo nakutani mpenza na bandeko ba roulage lolenge nini bazali kotrakase oyo tobengaka bongo tracasserie na bachauffeur na biso to bataximen ya moto bandeko epesi pasi na motema kotala lolenge bazali komenace vraiment mwana ya moto nayokaki pasi bongo bandeko ba roulage nazobetela bino sete ngai oyo nazali bongo mwana na bino nakanisi nasimbi mpenza oyo tobengaka bongo lisango mpona sadrese na bino bandeko na biso ba roulage toyebi ete chaque travail mérite sa salaire bongo toseposaka bakestion estce ke bafutaka bino to bafutaka bino te mais lokola biso mosala na biso ezali mpona koverifie tokoya tina source tokoluka toyeba si réellement bandeko na biso ba roulage bazalaka paye ou pas po tomoni batracasserie eza koleka na yango vraiment bandeko na biso ba roulage bokolimbisanga bisika nyonso bozwami ndenge ka toyeba la chaîne du peuple eza chaîne ememaka toujours bosolo nde yango tomemi lisolo ya tomoni na ntongo ya lelo epesi pasi bandeko na nga ba roulage prochainement ngai moko tango nakokutana bino su na probleme oyo nakofilme bino nakofilme bino mpo nalakisa ete bozosala mosala na bino ndenge elongo bani te ya solo batia bino mpo na service de la nation boza wana mpo na kosoutenir biso mpona koprotéger biso na babiloko na biso nde tolobaka mosala ya la polise bongo toza komona bambeba eza kokota mpenza na kati na mosala na bino bozali kosala boza kosala yango abone diforme te bandeko ba roulage soki bokutai na probleme na nzela mosala na oyo ezali nini toyebi te bino bopesaka conseil te boyaka kaka mbala moko bobandi kotrakase lolenge oyo tomoni lelo esali pasi esali pasi koyoka nga moko na matoi na nga namoni place bobimisi infraction te nazoka kaka ke bozotelema wapi bozotelema wapi bozotelema wapi pesa moto pesa moto non wana eza esaleli mosala te nazobeta pe sete mingi na bakonzi na biso ya mboka nakanisi likambo oyo ezoderange pena bandeko na biso bachauffeur mingi bazoloba yango surtout sokoke na victoire mpo omata ozwa ta taxi oyo ezokokende ndenge tolobaka bataxi babisa bayaka mpo mata bataxi ekendaka na badirection bayaka wana babengelaka bangiringiri ekomi kopose vraiment problème bachauffeur bazozanga meme esika ya kotelema mpo bamemaka baclient na bango tozoyeba te botyeli bango bare esika nini bachauffeur balobi baza na bare te sika nyonso ekomi so batelemi bozokanga bango eza kitoko mingi te boza kopesa pasi lisusu na population bongo soki tokee mingi kobeta sete tobeta sete na kambo etali banzela ndenge tolobi mboka biso République démocratique du Congo banzela ezali te trop de véhicule pe de route tozala na banzela te banzela nyonso eza ya kobeba bongo bandeko mpona kotambola ekomi pasi lolenge wana bokoconstate ke bato mingi bakomi komata bamoto po moto ata embouteillage ezali ye aza na facilité ya kodevier akee na mutu soki mutu aza na rendez-vous na ye moko oyo eza ya presse akoma atemps bongo bandeko na biso ba roulage PSR bosala mosala na bino ndenge elongo bani bosala mosala na bino abone diforme balobi bino bokoma kokota bamakelemba oyo tobengaka bongo ristourne boza kokota yango banani bazofutela bino bamakelemba wana eza bandeko bachauffeur to mpe bandeko bataximen ya moto eza kitoko mingi te bandeko na biso ba roulage bosala mosala na bino malamu bozopesa image ya mabe na
mboka ndenge tozoloba awa soki baso komona makambo ya mabe na mboka et directement etombaka sur bakondi bakondi nde bazo ko sibir peine oyo eza malamu mingi te bosa musana bino ndenge elongo bani botika ko traiter bana ya mboka lokola bapaya tozomona lelo na bakwine sur république démocratique du congo kuluna ekoti chaque jour na vie ya kichasa ozoka bazo yiba bazo boma makambo mabe ezosala mabisika na bisika c'est dit à quoi nyonso wana eza mpona nini souffrance ezala mboka chômage eza na mboka bamakambo ebelebele ya malamu te ezose pase na mboka république démocratique du congo bongo bandeko balandi nakanisi bozolandanga mpe na bokebi nyonso totelemeli likambo etali police routière na biso bandeko nyonso baroulage bosala mosala na bino malamu bosala mosala na bino malamu de pere ke bajeune garçon no tozomona bazokumba bamoto basedoni na misala na bango wana bakoma bakuluna te mpo bakomi deja koloba mingi ngamona matoi na nga nayoki bamosusu bazoloba ntango tokobanda koyiba wana bino mpeka bata liboso bokokanga biso bongi mpo bando tinda bango susu na vol non tolingi biloko wana na mboka te botika bango basala mosala yo oza na service na yo mosala na yo eza nini bino moko boyekolango na classe biso tokoloba te mpo biso tozali didomaine te boyebi mosala na bino bobimelaka na nzela bokontrolaka nini boyebi makambo osalaka soki shofer atelemi mabe infraction ezalaka nini soki shofer azangisi eloko bo infraction ezalaka nini wana bino nde boyebi kasi bosala yango abonne diforme botika kokota makambo oyo ezalaka te bino bozomema tomoni botungisi bana wana makasi bandeko na biso bakumbaka bamoto bozotungisa bango makasi moko aleli alobi mare bazwinga 5000 francs na ngai mare bongo na kozwasu mbongo wapi avexema ya lelo moto eza ya ngai te ngamo na kozonga na kombe na ndako bandeko na nga baroulage bozala na mawa bapapa na biso bamama na biso bosalaka mosala oyo bosala mosala abonne diforme tolingi te botika kotinda bayimboka bakoma kosala babiloko oyo oyo tozoboya oyo toza kodeplore tolingi te soki bato baza maltraité nde esalaka ke moto abima na nzela asala n'importe quoi botika bamakambo wana bosala mosala na bino abonne diforme infraction soki ezali soki esengi mpe conseil opesi ye conseil prochainement soki azongi na yango okangi ye kasi eza te ke yo ozwi motu obandi kozwa botoli ye nanu moto ozwi mbo otie maboko na poche non wana ekomi violence eza infraction toyebi te soki boyebaka yango ntango bosalaka yango bandeko na biso baroulage tobeteli bino sete botika makambo oyo bosala mosala bino abonne diforme moi je ne pense pas ke ntango ozwi mbongo ya motu motu aleli yo okozala ndenge tolobaka malamu non c'est-à-dire malédiction wana okotambola na yango yango tozomona lelo bapasi ezokotela biso na mabota na bafamille mpona nini etambola na biso ezozala mpe malamu te esaleli misala na biso ezozala mingimingi malamu te tosala mosala na biso malamu soki okutani na motu na nzela asali mabe opesi ye conseil makambo nyonso te eza kaka yo ozwi moto okangi okende na biro bofuta mani nonnonnonno bapesaka mpe conseil soki opesi conseil prochainement yoki te okokanga ye to okoki mpe kokanga ye mpo azwa correction mpo bakoma mpe kosala na nko balobi ah kotelema te atelemi keno bafungolaka portire na nzela tokitisa moto mafongoli wana infraction eza consomme okokokanga ye kasi oyo balobi ke moto azalaki na ye atelemaki ndenge bastationaka na bango comme d'habitude bato bazwaka bamoto bayaka esika moko amati bakomprendre te c'est no témoignage yango nalobi prochainement na kozwa image donc ntango bosaka bamakambo wana boyeba ke biso totambolaka mpe toka na bakamera na biso totambolaka nango mpo tosala mosala oyo do prochainement na kozwa image na kolakisa yango yango nalobi na bino bose contrôle na bakwi nyonso bozala république démocratique du congo en tout cas bose contrôle na mosala na bino bozosala bandeko na biso ya PCR eza pasi mingi tolobi mboka oyo ekochangeka na motu moko te mboka oyo esengeli na biso nyonso totambola malamu tobongisa tosangisa makanisi mpo mboka na biso ekende liboso bongo tozomona pena makambo ebelebele ya mabe eza kosepase na mboka oyo bino mpe bandeko boza kozwa mituka ndeko mosusu asomi mituka mibale misatu maza na lupanga kotya mituka te tomoni meme tina bakartier na baveni na biso bamituka ekomi partout moto azozwa mutuka na ye alalisi yango na balabala non babiloko wana nyonso toboyi yango kuna nako opesa deja coup de chapeau na ndeko na biso aza kokama mboka na nzela ya arme kasongo bongo général kasongo ameki kosala mwa mosala na ye malamu mpo balobi biso mosala na biso ezali oyo asali mabe tokotanga ye asali mpe malamu tokotanga ye tomonaki miko elekaki abandaki vraiment kosala bacontrole atambolaki ye mona banzela bongo baza kolongola bamituka nyonso esalaka eloko te oyo etemi temi na babalabala bongo mpena likanisi wana ndeko ezalaki malamu mingi okontinue yango ma ntango balikanisi wana oza kosala yango ndenge nyonso tolobaka bon chef azalaka wana mpona kosala suivi soki suivi ekozala ekozala mpena malamu mingi mpo ezala dine ya raison te ekotisa batracasserie mpo balobi na mboka na biso une fois kaka bovotelwa moko boye epesaka mpe baporte moko ebelebele ya kosala mabe eza vraiment malamu mingi te
to sengi na ba chef ne biso suivi salama bongo to sengi na ba ndeko na biso oyo bo za charger ko saka be mi baba misala wana bo sala ko to bi bongo service routier bo sa musala ndenge longo bani tala bo pesi pasi to remarquer ba nzela nyonso to zo ko tambola te surtout le koza samedi ba lobi ba ku eno so bo constater ba mbouteillage mo koza total et ba ku mo susu kutu ba lobi ba roulage ba zala wana te ba roulage paraît-il bo koma na ba ku na bino stratégique o bo tele mako bo yebi ke ko o so te temi mbongo e bimaka non. Mais ben on se chauffer ba lobi ba mbouteillage musu ba na ba zo créango et ça ba ndo ba roulage ba mo créer ba mbouteillage pour te faire ça bango ba mbota loboko wana to éviter to ko définir ango so reza kanini ba ndo so ba roulage et ça sonne zo pe ça sonne ko tala mo na papa mukolo za responsable a telemi la type teni a zo ko détruire image ya mboka a so sa musala ndenge longo banité papa en tout cas to sengi na bino bosala musala malamu mboko Congo eza mboka ya bato mayele mboko Congo eza mboka ya batu oyo batangi bongo tangu tozo sala tozo wumena ko saba makambo eza atina te kwa bon to lobake tozo tanga non tozo honorer ba papier na biso to benga ba diplome to sala musala lolenge longobani na pesi vraiment mbote mingi mbote mingi mbote mingi na bande kunyuso bolandi biso de partout emission na biso le leza vraiment mulai mingi te na kanti bo moninga na zaki vraiment déterminé na saki déterminé po na situation na uti kokuta na yango saki nga pasi yango na lobino le lo penana li emission na biso masolo na meme bino pe li solo o ya bande kunyuso ya PCR lolenge nini tracasser sur les kalamboka na biso république démocratique du Congo na kanisi emission na biso ezaki emission en fil kota ka partout bande kunyuso na so bokolanda yango message ezaki vraiment véhiculé mutu nyonso a changé na comportement na oya mabe oyo oya za na volant auto bengi chauffeur tambola malamu na nzela respecter ba code de la route na yo bongo bino pe na part na bino police routière tambo de stativ ndenge ka to mesana ko epsa bino oye sali chaîne na bino la sabino ma amne ce zole kalamboka na biso république démocratique du Congo surtout o ya mabeto zo boya yango to la sabino na chaîne oyo bongo foma na sana ndeko papa za na gauche na ngai na nini na kiko tune mituna concernant ba ndeko na biso ya PCR. Bonjour papa. Bonjour maman journaliste. Papa na koye ba kombo na yo na benga mi na kombo ya papa Pascal. Papa Pascal oza micro ya Dosta TV. Tolingi pena to yeba. Bandoro na so ba roulage ya mboka na so République démocratique du Congo. Bazo sala musala ba malamu tope. Musala bazo sala malamu bazo sala musala malamu te. Musala musala malamu te pourquoi? Parce que bandiko na so ba chauffeur ba olela mingi na nzela. Ta kaseriza makasi parce que eza chaque fois ba chauffeur bazo lela. Papa tala caméra. Ba chauffeur bazo lela. Bazo komis mitungisa à chaque fois bazana na nzela. Nanu musala ngoza no difficile entre ta bandiko na biso ba roulage bazo ya kupona kaka nini mbota likofi allo yango solo papa na kacho maloba te mbota likofi wana okoko yebisa ba imboka bazo lande za kapenza nini mbota likofi za eza chaque tout chauffeur azo leka ifatika 500 francs oh mukomsunga mona matina mutuka na si chauffeur est-ce que za ali kelemba. Parce que namona ka baonde balia ka mebino bolia raté chauffeur ibisinga bindego to sani mboka ngoka boy chauffeur musolo bi nangola biso ba kongole ba souffre ba faire souffrir biso a wa pi susu kaka même ba soda ba faire souffrir biso au juste to ke namboka ni do yangona ne naloba concerne on peut sa bande kona biso ba roulage ba sa musala ndenge longo bani bien que le tango a futara pena o esengelite me basa musana ndinga malam afin que bande kona supe ba chauffeur bazala ba se retrouver et puis basa musana ndinga kimia dernièrement na landi na Molière bande kona biso pese ba la ta passant vert grand accident sa maki to ebite ce qui mon na kufaki bia kufaki te pourquoi parce que chauffeur amoni bango alinya devie aketuta moto allo iza dega tuza ba kongole biso nyoso tuza bolingo ilozo singa biso tuza na bolingo tusa musala o isengeli fonctionner nyoso a se trouvete fonctionner soda azandenge moko mais bandiko na biso ba roulage même bato moto bazana ba osunga biso mingi kokota tina ba veni. Pourquoi? Parce que au joye kuna aza capable otikoti na porte ndako. Mais même si bato transport c'est la même chose. Agent de transport. Bango bazana surtout bato moto ba salabo. Pourquoi?
akozala na casque akozala ordre na mikanda ne nyonso mais akokanga obligatoire ifabimisaka mbongo du fait créer une infraction moko boye pour nanini abimisaka mbongo donc et ça se passe mingi. Merci beaucoup papa. Merci maman. En tout cas, on est balandi. Na kanti bo constater bino moko papa lobi penza. Ndenge to lobaki to za na kati émission. Bongo bo landa pena commentaire na nga long et large, makamuni nga na lobi à propos ya baroulage. Na kanti bo yo ki na interview to sali na papa. Vous allez vite comprendre que bandro na biso ba pese ba osala musala mala mutepo na mboka oyo. Merci to koutani na émission. Ndeko bonjour. Bonjour. Ndeko ko pesa biso kombo na yo? Ngai ko mona nga bosomi général. Bosomi général. Merci et bosomi général. Ya solo ndeko tozomi awa pona makambo ezo tungisa bana mboka ya solo bandeko na biso ya transport balobi o bongo to bengaka ba chauffeur to pa bakumaka ba moto balobi tracasserie za makasi vraiment ba roulage do baso ebate bavana bona ndaku batika komema biso bongo to bitse so bongo batika komema biso to ndotambola wapi okokolo balilo banini pona ba roulage tracasserie za li baso deranger ou pas bon pona ba roulage okolo bakamba moto ba roulage mabete pona ba roulage il faut banana nous na rancine. Racine, là, que roulage, elle sera combien ça? Roulage, seul le moins qui roulage, elle a déjà papa. À cause de la bana, à cause de la macambou, à cause de la banjonjing, les a rendez-vous au Djana, au Kende Kende, à cause de la Nangome, à tout chaque combien? En plus, si, dépasse le roulage, elle sera combien? N'a papa, n'a pas papa. Normalement, si vous avez un bon, il a bien été. Il a bien été. Il a bien été. Il a bien été. Roulage, il faut jouer à caca, papa chauffeur. Mais on ne peut pas se faire un roulage pour les camarades. Il y a un petit peu de temps. Comme ça, le roulage va être bien. Papa, je suis en train de me émission na biso ezé mission oyo beta racete mingi na ba antivaleur makambo ya mabe yango to linga rater émission oyo tango zolo ba ke roulage esengeli alia akolia epa ya nani roulage za musane ya salaka esengeli ba futa na musane ya salaka akolia epa ya chauffeur te ya za na ndela po azwa contrôle ya ba mituka asala musala na ye et non po aba na kosala tracasserie ba chauffeur ba rolé sa roulage te biso zo tuna mutuna ndenge bazo déranger ba chauffeur yo trouvango normal toté. Ben na encourager le mal mais na moni on normal. Eh mutu déjà za zo vivre. Moni que place ya faiblesse yango, c'est normal. Il faut profiter. Roulage à profiter pas chauffeur pour ebi que faiblesse ya chauffeur. Ezali pour yo soit boya okanga c'est ça. C'est tolandi bien pour nande ko ba roulage ba continuer na bango tracasserie ba so ça. Te ba continuer te mais ba zonde solution ba roulage ba tire bango salaire est bien. Ba chef na soldat ou là ba comparer roulage ya ba ça. Ba solution. Ba conduire en boka. Ba konji ya mboka o oh, ba numéro 1 o oh, ba landi na makamnyoso ya mboka c'est ça. Basa ya nini? Bazwa la bango solution ba tieli bango salaire ya bien. Ba tieli bango makamnyoso ya bien roulage ya comme roulage africain. So ke na Brazza o mona toka sereza te. O ke na Angola toka sereza te na ba Afrique du Sud do ba pays voici c'est belé toka sereza. Pourquoi biso toka sereza likasi? Bon, si ko ana otu na ngulu. Faut tout n'angoule. Tout ça pour ça, beaucoup de biso est un changement. Toko demeurera quand on va m'abé ôter. Toko oumera quand on va m'abé ôter. C'est que tout bon que c'est allé le biso. La personne botte mingi vraiment dans de quoi Joël Kalala Oyo et d'akinga vraiment à ça qu'on soumet. Parce que tant qu'on y sort, la bille dit pour moi n'abso de partout. Bon, on a qu'est-ce qu'on peut s'en botte. Qu'on a les grands monteurs. Bah, le mingi tant pour moi n'a biso au montage. Je n'ai ça la mara. De quoi Dieu merci, Bila. La personne va salutation belle bisca zoami. Et puis, la bossanité moko et à mon cabine à biso. De boss de boss mon konza mona mukie mena bongo ebele dosa tv yeme dosta mbote na o chef po so bozozwa ka bemisa kitoko ezaka po na ye po ye azaka po na peuple balobi susi na so mboka na biso kende liboso biso to lingi makama pampamba anati to lingi vraiment musala e salama na ndenge longo bani to sala musala. Tout ça là, on a raté pour la corruption. Corruption, on a des bonnes sarate. Tout ça là, Moussa, on a biso moral, on a biso et ça la bien pour ma cause à la conscience. C'était bande de cobalandi. Nous avons passé un bote mingi bisika zoami, chef d'os, et un bote en gros. Sans oublier qui pour mon baba Dostin, bisika nos bozoami, n'a passé binoba bisou et belé belé. Pena bosante bande de conso ba diaspora. Balo bibiso tous à la rapon abino. Et ça rabiso bien tant beaucoup mille arabiso, et ça rabiso bien tant beau ben arabiso, et ça rabiso bien tant beau soutenir bis. Ouais, na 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 na
tapesi bino mbote biska nyoso bozwami bongo na ko mede na suka emission na ngai na tokukuta na prochainement po na numero na biso ya sike za ki moko ya bino na deji mubango bo misana pena ko mona eh bo sala ka biso kaka tozala po bino soki bozeza biso pe tozala bo benga mingi mingi basi section na bino ko sala biso bien po na ko silisa na kanti bino nyoso bolandi emission oyo eh bo zupe na pasu za ki na motema na ngai bande na suba roulage to changer to sala musala malamu bye et bon suite de programme sur Dosta Télévision.